Nzambe ya papa na ngai Thomas, l'ange céleste, tosi kobondela yo ezalaka contrôle. Ngai nazalaka kaka simple instrument, kasi yo teleka kolobela biso. Natiki batango na maboko na yo. Nabondeli bongo na kombo na Yesu. Amen. Amen. Ya bona bana message na ngai. Na mokina na remercier Nzamba Lola. Oyo asili kopesa biso souffle de vie. Pe asili kopesa biso kati bisika. Amen. Napesi merci na Nzamba papa na ngai. Na bongo na kobosa na pe papa na ngai te. Na kopesa matondo mingi. Na lolenge asili kozwa ntango na ye mpona kolakisa biso, mpona kokaba biso, mpona komisa pe biso basi ya motuya. Basi bayebi makomi na Nzambe, pe basi bayebi liloba na Nzambe. Na kopesa lisusu merci lolenge oyo aponinga nazala kati ya basi oyo bakoexorte to oyo bakoteya parmi mokolo ya lelo. Amen. Na bongo na lobi merci beaucoup papa nanga. Na kopesa pe bapasteur associé merci po bango pe bazangaki te. Merci tovandi na biso. Teme na biso tozali kolobela ezali les dons du ministère. Na bongo tokoluka toyeba don ezali nini te ministère ezali nini. Na bongo to ezali c'est une grâce que Dieu nous donne. C'est aussi une capacité spirituelle, une faveur que Dieu nous a donnée. Amen. Na bongo aussi le moment que likabo o ezali don ezali nguya o ezali kokuta iba na Nzambe ya ezali kopesa biso ngo fele azali kopesa biso ya pamba ye motapesi biso makambo kutaka kaka na likolo na kasi na sete makambo ezali o ezali kokuta na Nzambe moko mais kasi na biso bato te yango nde kutaka na likolo Nzambe motapesi pe apesaka biso yango pamba. Lobi mama donsaka malekaki atalisaki biso yango na kati na mokanda ya Matthieu. Lolenge nini homme riche oyo azali elingi ya Nzambe atikaki bamakabo to apesaki batalon na basali na ye yango ewutaki na Nzambe. Donc ezali oyo ewuti na Nzambe yango na balobi c'est une grâce que Dieu nous donne. C'est aussi une capacité spirituelle, une faveur. Et lorsqu'on te sait quitter ton joie, et pour ça m'a dit qu'on a pu sauter les gars, nous avons fait l'histoire on a besoin de naïe. Nous avons bengi les carottes don. Na boito koleka na ministère ezali nini. Ministère est l'exercice d'un don spirituel, un service accompli avec une responsabilité envers Christ. Donc na wana tozali kososo la pe koyeba na kala moko. Que le tombeau ezali misala ya makabo kotia makabo na musala kosala yango nde wana nde moto ezali le tombeau. Amen. Na boye lokola na sina limboli oyo ezalaki grand thème na biso tokokota maintenant na sous-thème oyo na kolobela na ntongo ya lelo. Sous-thème na ngai ezali Éphésiens 4:11. Bazali nommé na nani, bazali nommé na Nzambe moko. Nde bisiko balobi nommé par Dieu. Wana nde bisiko bazali kuloba. Éphésiens 4 nde banani, nde bato ya ministère ya moboko. To ministère fondamentaux, nde bango wana bazali Éphésiens 4. Siko bazali nommé na nani, nani mota nommé bango, nde Nzambe. Nde lelo tokoyeba ke tokotalisa Éphésiens 4:11 bazali nommé par Nzambe moko ekasi na bato te. Amen. Na bongo tokomona na mbala moko Éphésiens 4:11 oyo ezali bapôtre, baprophète, baévangéliste, bapasteur, baenseignant bazali nommé na Nzambe. Ezali pe titre te to galon moko boye ezali bapete te mais kasi ezali esika ya fonction. Esika ya fonction ezali ni esika no ya kosalela kasi ezali batitre te. Ndenge lelo tokomi komona na baeglise misusu na bapasteur misusu
bakomi sango lokola titre ekomi esika na bango ya lokumu ekomi esika na bango ya lolendo to position moko na l'église te nzoka ezalaka titre te ezalaka esika ya kosalela lokola soki nakoki kopesa exemple oyo ezali na se oyo ezali na mokili normal ezali lokola monsieur oyo ezali monsieur ya mat esengeli alakisa biso bamat non ke alakisa to bamikanda na ye oyo azwa na mat mais kasi lelo tokomi komona na Efesie 4:11 bazali kosala mosala na bango te bakomi kolakisa to bamikanda to batitre bamikanda ngo nde batitre bakomi kolakisa biso bango nde bevêque balingi lisusu bakombo misusu oyo nzambe anome bango te nzoka nde fonction na bango ezali basala ezali balakisa bazali lokola bamilakisi na biso na kilasi bazali lokola bameso bazali kotangisa biso ozali meso ya mati lakisa biso bamati non ke obanda kolakisa biso bamikanda nde na esika wana balobi ke baefesie 4:11 ezali batitre te ezali mpe bagrade te mais kasi ezali bafonction ezali esika ya kosalela na bongo papa na ngai okozwa ngai baloba na nzambe même maman d'ancien Efesie 4:12 ezali koloba biso nini. Pour le perfectionnement des saints en vue de l'œuvre du ministère et de l'édification du corps de Christ. Amen. Amen. Nzoka nde baefesie 4:11 ezali titre te mais kasi bazali wana mpona perfectionnement des saints en vue de l'œuvre du ministère et l'édification du corps de Christ. bazali wana mpona kolakisa biso oyo ezali makomi na nzambe kotalisa biso oyo ezali maloba me kasi lelo tozali komona ekomi batitre esika na bango ya kosalela kasi ekomi nde lokumu tokoki na baeglize ya misusu apotre to prophète soki bato bali mibale ya koteya te lokola ezali ya bapasteur associe ye wana koteya te ya koteya te na jour bato bazali ebele wana nde tokomi siko kosalela batitre ezali siko kosala fonction na biso te to esika na biso ya kosalela te nzoka soki tokie mosika koleka baefesie 4:11 bazali nzoka basali na kati na ntango na nzambe me kasi lelo tokomi komona ekomi lokumu elieke balakisa so baedifie biso te bazali koedifie biso te bakomi kolakisa so te bapete to bagalon bazali kosala mosala na bango te me mpona biso topesa nzambe merci mpo tozwi oyo nzambe atindi kotalaka motema na ye mpo misala na ye aza na mposa aloba te na kimia nyonso ezali kolakisa ezali kolakisa misala na ye ndakisa yango oyo ngai oyo azali komona pasi na mosala nzambe atindi ye azali kozala mosaleli na biso mpe azali kosala oyo nzambe alobi na maloba na ye nzoka baefesie 4:11 bazali mpona baprepare peuple na nzambe na misala ezali mpona babâtir corps na Christ ezali mpona bamene de fils de l'homme baomene bacroyant na maturité na bokoli me kasi lelo tozali komona ngo te okoyaka na eglise bazali koloba soki évêque me tuna ata mondimi na ye ata passage biblique moko ayebi te mpona nini pasteur azali kolakisa te ye nde azali kosalela nde titre na ye ye nde azali kosala nde bagalon na ye eyi esika ya gloire nzoka nde ezalaki nzoka batitre ezalaki batitre te mama na ngai ezalaki nzoka nde fonction mosala na bango ezalaki baprepare babatir bakomisa biso na bomoko ya kondima baensegne biso mwana na nzambe bakomisa biso mature me kasi basala yango te misusu bazali kosala me misusu bazali kosala te bakomi kokanisa yango esika ya lokumu na boye na bokende soki bango bazali wana mpona kolakisa biso donc bazali nome na bongo na koloba baefesie 4:11
bazali kaka nommé na nzambe ye moko. Mais est-ce que tout oyo babimi babengami bapôtre bazali nommé na nzambe bango moko? To ezali bango moko bamibimi. Nzambe moto anome bango, nzambe moto apesi ye fonction ya apôtre, nzambe moto apesi ye fonction ya prophète, nzambe moto apesi ye fonction ya évangéliste. Te mingi babibimiri bango moko lokola esika ya koyokola ese eyaka bakei kotanga balokola milai bayokoli oyo ezali la bible oyo ezali la rouge bayi nde bakomi bango nde befeze 4:11 nzonga nde befeze 4:11 nzambe moko moto anomeke bango na boye mama na ngai tokotala na kati na mokanda na nzambe na Jérémie 1:5. Je lis la parole de Dieu. Adieu. Avant que je t'eusse formé dans le ventre de ta mère, je te connaissais. Et avant que tu fusses sorti de son sein, je t'avais consacré, je t'avais établi prophète des nations. Amen. Amen. Tobeti, Diloba Nzambe maboko. Nzonga na boye Nzambe azali koloba na Jérémie yango natia yo na libumu ya mama na yo nati nayebaki yo mpe nati natiaki yo prophète ya babingumba. Me kasi baprophète tu oyo babimi oyo balobi ke bango nde befeze 4:11 Nzambe moto atindi bango bamipesi kongo ya befeze 4:11 eske Nzambe moto atindi bango mingi babimi na lekole ya théologie ye moko akei atangi ebele ayebi bible mobimba nde ayi ya lobi mpe ye nde efeze 4:11 nzonga nde awa biblia ezali kolakisa na biso na kati ya Jérémie avant que natia yo na libumu ya mama na yo nayebaki yo mpe nasalaki yo deja mosakoli ya babingumba yango yo bima nasi nasalaki yo mosakoli nzonga Nzambe anomeke baefeze 4:11 yango mpe babima yango mpe babotama Nzambe ye moko moto anomeke mpe kasi lelo tozali komona bongo te baefeze 4:11 mingi babimeli na bango moko. Papa na ngai mama na ngai génération ya mabuwa esi eleka oyo obimi kaka yo moko mabuwa moto akundaka ngo te abimaka ye moko nzonga nde awa tozali ekeka mabuwa te leka tozali ekeka oyo Nzambe sengeli nde atinda yo anome yo apesa yo bongo. Epoke ya tondolo esi eleka tondolo bakundaka ngo te nga ntango nakendaki vacances nalobi mama batondolo ebele boye moto amoni mpasi ya mama te bakundaka ngo te ebimaka ngo moko mais nzoka baloba na Nzambe to mosala na Nzambe ezali tondolo te ezali te Nzambe moto anomeke mpe anomeke yango nani moto abotama ye asabongisaki ye uta na libumu ya mama na ye asasalaki kosakoli mama na meme tozali koyoka baevêque bango moko babibimeli na kwasa kasi Nzambe moto anome bango te. Mama nango kotanga biso lisusu Jérémie 3 verset 15 ezali koloba na biso nini? Jérémie chapitre 3 verset 15. Je vous donnerai des bergers selon mon cœur et ils vous traiteront avec intelligence et sagesse. Amen. Naboye Jérémie 3 verset 15 ezali koloba na biso nani moto azali koloba Yesu ye moko akopesa biso babateli pa te kolalisaka motema na ye moko oyo bakolesa biso na intelligence mpe sagesse. Me kasi mama nanga mobateli pa te oyo abimi ye moko azali kolesa siko babateli na nini ye Nzambe moto atindi ye te mpo na moto alesa moto na intelligence mpe sagesse il faut Nzambe moto atinda mpo awa Jérémie ekomami malamu ezali koloba na biso na kotindela bino babateli pa te kolandisaka motema na ngai oyo bakolesa bino na bwanya mpe na mayele me kasi bo babimi bango moko bazali kolesa biso na nini
dans le faux. Bazali kolesa biso na oyo esengeli te. Bazali kolesa biso biloko oyo ezali ya bango moko. Nzomba nde moto ya molanga oyo azali aveugle akoki kokuma moto ya molanga te. Amen. Aveugle akoki kokuma aveugle te. Kasi mo babimi bango moko ya bazali baaveugle mpo zambe moto atindi bango te. Biso mpe tozali na nsima na bango koto yeba kokwea biso mpe tokokwea parce azali komona te. Nzomba nde nzambe moto anomeke mpe nzambe nde moto atindaka kolandisa motema na ye moko. Atindaka babateli bate bakolesa biso na bwanya na mayele kolandisa motema na ye. Mais on va venir na bango moko bazali kolesa biso kolandisa mayele na bango moko me kasi ya Yesu te. Na bongo moto anomeke to moto apesaka fonction na Efesiens 4:11 ezali nzambe ye moko. Ezali bato ya mokili te. Ezali te mpo otangi na théologie obimi yo okomi prophète. Mpo nzambe moko alobaki na kotinda bino babateli ba te. Nde wana likambo na biso nzambe nde atinda biso babateli ba te oyo bakolandisa motema na ye. Me bato nyonso bayi na posa bakoma baprofete, bayi na posa bazala nome na kombo ya pasteur, bayi na posa bazala nome na oyo ya bango kombo posa me kasi na ya nzambe te. Mama donc sokozwanga verset ya suka mpo nakomi na ngai koki na suka. 1 Corinthiens 12 verset à 28. Corinthiens 12, le verset 7 à 28. Je lis la parole au nom de Jésus. Nous rendons grâce à Dieu. Vous êtes le corps de Christ et vous êtes ses membres, chacun pour sa part. Et Dieu a établi dans l'Église, premièrement des apôtres, secondement des prophètes, troisièmement des docteurs, ensuite ceux qui ont le don de miracle, puis ceux qui ont le don de guérison, de secourir, de gouverner, de parler diverses langues. Amen. Amen. Awa nzambe azali kolakisa biso ye moto aétablir tozali bango na kati ya nzoto na ye. Ye moto aétablir atia yango bazapôtre ya mibale baprofete mpe ya misato badocteur mpe kasi lelo pasteur alingi susu na esika naki pasteur te akomi kolinga esika mosusu. Docteur alingi susu esika nayaki docteur te akomi kolinga esika ya mosusu. Akomi kopona bisika oyo moko alingi ngai nalingi nazala prophète, ngai nalingi nazala docteur, ngai nalingi nazala boye, nalingi nazala moto songolo pakala. Nzonga nzambe moko moto anomeke mpe nzambe moko moto atiaka bato na bato na esika na bango. Nzambe moko moto établir ati apôtre, prophète, puis ati docteur. Mais kasi biso tokomi kolinga tozala na esika na biso tolingi otiki ya yo esika ya docteur okomi na esika mosusu. Nzonga biso tozali nzoto na nzambe, tozali nzoto na nzambe ba membre oyo ezali kosalisa nzoto na nzambe. Na boye na koloba moto na moto atikala na esika na ye oyo nzambe anome yo. Esika oyo nzambe anome yo nde esika oyo kotikala papa na ngai. Ozali prophète, tikala na esika ya baprophète. Ozali pasteur, tikala na esika ya bapasteur. Po nzambe moto anomeke pe moto aklase bongo atiki yo na bisika wana. Na bongo akomi na nga na suka. Tozalaki koloba ke ministère ya Efesiens 4:11 ezali bachite te, ezali pe batalent te, ezali pe moto mokili moto anomeke te.
ezali nzambe moko moto anomeke bango, nzambe moko moto aponaka bango, nzambe moko moto aplaseke bango na bisika oyo alingi. Mpe totalisi role na bango to etinda na bango ezali ya kosala, ya koprepare peuple, ya kobâtir nzoto na Yawe, ya komene nzoto na Yawe na bomoko ya kondima, ya enseigner connaissance ya fils de Dieu, ya komema croyant na maturité. Wana ezalaki message na biso ya ntonga lelo na yo etali befezaka 11 nzambe moko moto anomeki ezali te obimi kaka boye okei koyokola obimi te una yango kolandisa oyo nateyi na teme na ngai soki ezali na bamituna okoki kotuna. Otalisi biso ete bapôtre, baprophète, évangéliste, docteur, pasteur ezali nzambe moto anomi bango eyali moto mokili te. Mais na kati ya moko na moko nalingi nayeba rôle ya pasteur, rôle ya apôtre, rôle ya docteur, rôle ya prophète. Na ya bongo mama na ngai nakoyanola yo apôtre azali envoyé na nzambe ye moko wana nde apôtre. Apôtre azali envoyé oyo azali na mission ya korépondre oyo ezali vrai évangile mateya ya solo wana nde rôle ya apôtre. Amen. D'abord tokotala lisusu rôle oyo ezali ya prophète. Ye azali na ndingisa to droit ya koavertir peuple de Dieu ya avant que likambo oyo eyaka ekomela bango. Amen. Azali lokola mosenzeli oyo tobengi na français sentinelle wana nde rôle ya baprophète. Mpe na kote komona rôle ya badocteur ezali moto azali na likambo ya koenseigner mpe azali na mission monene ya koenseigner wana nde rôle ya badocteur. Azali moto azali koenseigner makambo ya modindo, makambo ezali mpenza modindo makasi ye azali koenseigner yango mpo azali monganga. Mpe rôle ya évangéliste ezali moto azali na mission to etinda ya koke kopanda sango lokola Jésus est moko alobaki mokende partout dans le monde annoncer la bonne nouvelle. Amen. Amen. ezalaki bongo mama na ngai mama na ngai nazali motuna par rapport na concept autoti kotanga en Corinthiens, là où on a lu que les apôtres et tout et autres, il y a le but que mon devoir est un pasteur, atika nesika na pasteur, un prophète, atika nesika na prophète. Maintenant, que dire dans serviteur de Dieu qui est en même temps prophète, pasteur, apôtre, évangéliste? Merci maman. Moto akoki kopota mabala moko mwasi mobali te. Soki ezali na pasteur moko oyo azali ko se manifester dans la prophétie, dans ya docteur, dans évangéliste, dans ya pasteur. Ye nani na yango tango nzambe atindaki ye atindi ye en tant que apôtre. Mais lokola nzambe asalaka baserviteur na incomplet te wana eyiba makambo ekomi kokende koakompagne ministère na ye. Mais kasi ye moko etinda na ye
to nomination na yo nzambe apesa ezali ya kiapôtre. Le reste wana ekaba makabo oyo ezali kokende de père na ministère na ye. Mais tout le monde a parlé à l'église, à pasteur, à bénir, à roter. Mais à prêcher que bien, la vie, ma sanctification. Pourquoi il y a un ministère, on a créé encore ou pas? Quand on a lobby, tout le monde a l'église, pasteur, vous avez votre nommé été. Mais azali côté ya malamu, azali côté ya bien. Est-ce que le ministère nous avez accueilli tout azali possible à la voter. Pour naïe motanomé té. Même quand vous allez côté la Matthieu 7 verset 22. Mingi bakoloba. Seigneur, ton prophétiseur qui était na komo na yo. Totala qui va miracle na komo na yo. Nous allons koloba carrément na yeba ki binoté. Amen. Amoboya, akoloba ayeba ki babote. Même si tu oses sala, banira, soki nzambe motatinji yo te, mokolo ya suka mama na ngai, okozala te na banga Yesu. Il y a un ministère, mais il y a un ministère, mais il y a deux paroles. Plutôt, il y a un ministère, il y a le ministère des Éphésiens 4 et les pasteurs d'or. Ma question. Amen. Papa, le bac est pris. Au milieu des côtés, il y a la parole. C'est ça là où je voulais revenir en fait. Bon, maintenant, si pasteur a la vie à sanctification, mais à Zala dans la parole, voilà le ministère et vous allez accepter. Je vais reformuler la question. Amen. Je vais dire ceci. Ce qui pasteur Anna a dans la parole et qui a formé l'église et qui a azoté à Batou. Est-ce que le ministère les a reconnus? Ce qui a dans la parole, dans les outils wapi et pas dans Zambé. Ce qui dans les outils pas dans Zambé, a d'aller reconnu dans Zambé. Mais ce qui dans les outils pas dans Zambé, a d'aller reconnu. Moi j'ai une question. Au lobby, l'exercice d'un don, c'est le ministère. Et tu as dit que les Éphésiens 4:11 sont nommés par Dieu. Je veux maintenant savoir à quel moment les Éphésiens 4:11 sont nommés par Dieu. Est-ce que c'est lorsqu'ils sont dans les services? Jérémie 1 verset 5. Et ça, que le maladie sonine. Azalaki nommé Wuta na Libunu. Ya maman na ye. Donc, Éphésiens 4:11. Bazalaka nommé depuis la création. Tant on a été là qui mokili. Na on a même été nommé que Bango. Bango m'a été mais bazalaka nommé Wuta na Libunu qui mokili. Ne ya Yuana. Dans Jérémie 1 5. Yes. Ok, je voulais savoir. Parce que vous avez dit que non. Les Éphésiens 4:11 sont nommés par Dieu. Mais la sœur a posé une question importante. Je veux savoir. Maintenant, les Éphésiens 4:11 qui ne sont pas nommés par Dieu, qu'est-ce qu'ils doivent faire pour être nommés par Dieu? Ah, Dieu. Donc, batinamité, parents, on va continuer à scène. Parents, on va payer pour la parents, on va donner la auto-proclamée. Batterie pour la route. Voilà, on va Éphésiens 4:11. Dès qu'il y a un bon an, Matthieu 7. Mais dans la vie, son adam ya suka, yo koloba. Natala ki ba miracle, d'abord pour ton enfant chez moi. Puis la mise on a yo pour que na yeba chiote. Pour le comité n'a plus monté. C'est que le peuple et ensemble ko yo a dit pendant tout ce temps. Soit on a bango vis-à-vis ensemble des alliés ni puisque bango ba yi ba kanisa que lié à sa vie. Mais à la fin, il n'est pas là. Maintenant, qu'est-ce qu'on dit pour ces enfants-là qui sont au bas si correct à le ministère de mon droit? C'était ma question. Ah, merci papa Nangaï. Nabonako Yanulayo.
ntango nabandaki koloba na liboso nalobaki aveugle akoki komema aveugle te soki ozali conduire aveugle donc aveugle akokweya yo mpe okokweya na bongo ndiki koloba mpe bana mpo baza na se na ye bazali na se mpe kaka ya elakeli mabe bongo bango mpe bakokweya kaka amoi se ezala bazelu oyo nzambe moko aza bongisa wana na ntango ya suka bazelu bakobima dans le faux wana bakote bakozala me bazoli te bakotika na nde wana mpe bakokende esika moko na tata na bango na bongo soki bamituna esili bamama na ngai tokosala priere ya suka mpe kaka ndenge papa alobi tokosala yango sujet de priere na biso biso parfois mpe toyebaki te ke ye azali autoproclame tokomi komikota na kati ya libulu ya moto to na kati ya kufa na ignorance na biso na bongo tozali kosenga na nzambe akende kolakisa na bango bazali na kati ya baeglize ya befeze 4 oyo bazali nome par bango moko nzambe afongola bango miso alakisa bango oyo ezali bosolo mpe babima na lombango afeke ame na bango ezala perdu te na bongo mama na ngai tokobondela tokosenga na nzambe ayokela bandeko na biso wana mawa mpo biso tozwi ngolu oyo tozali na se ya makolo ya toma oyo awuti epa na nzambe kolangisa motema na ye bandeko bazali na kati ya lefo nzambe afongola bango biso mpe babima na kati ya lefo tokosenga mawa na nzambe na ntina bandeko na biso wana tobondela mama na ngai